Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Merci beaucoup, amis internautes, vous qui nous suivez de partout dans le monde à travers cette très bel moment, ce moment de l'émission Carrefour des étoiles, et aussi vous qui nous suivez sur Vérité Universelle. Nous sommes là sur Vérité Polele Polele. Laissez-moi vous dire que nous sommes là à la commune de Kimbanseke. Nous sommes venus accompagner les artistes et comédiens dans le cadre de notre fondation Tokanisa, Tokanisa, et aussi en collaboration parce que j'ai vu les t-shirts d'une association quelconque. Nous sommes là parce que l'artiste s'est décidé aujourd'hui balia ensemble. Aujourd'hui, baya kosunga orphelin, parce que vous avez remarqué derrière moi, eza ONG de moko munene, il y a l'homme de Dieu, l'homme de la foi, le pasteur Jean-Paul Mayata. Toye kotala ba orphelin, toye kolia ensemble na bango, tomela na bango. Et biso ndeka toloba kaka ke là où Lola va mener Caillou, on est là. Nous sommes là pour vous servir. J'espère que je vais demander à la personne qui est derrière la caméra qu'il puisse m'accompagner. Je suis là avec Lovita, l'artiste de mon pays, et aussi aza collègue nanga, en même temps concert nanga. Lovita, boni? Bien, papa. Bonne santé. Quand nous sommes en santé, ça va? Tobeta no masolo po oyo eza nango télé réalité. Tomoni oyo awa eza fermé. Vraiment, eza toye kotala ba orphelin, hein, ba orphelin na biso oyo ba mama batika biso lelo na compte ya fondation Tokanisa, hein, na Congo, Congo soki nini oyo bomoni bakomi awa. Nde Congolese Women, hein, donc toye sikoyo lelo, hein, toye kotala vraiment ba orphelin. Ezali ya orphelinat ya pasteur de la Ok, rec, action. Continuer maloba na yo, bande koloba. Donc biso toye na compte ya fondation Tokanisa na la femme soki nini en action, toye kosangana biso nyonso awa mpona kotala baorphelin na biso. Babi ezalaka malamu mingi koke kosunga baorphelin, kotala baorphelin esalaka mpenza bien. Lelo en tout cas Tokanisa, lelo vraiment toza na kati ya Kimbanseke, toye kotala baorphelin na biso vraiment. Babi ke yo lelo moto olamba, baartiste mpe balambaka. Bo balamba te, bomoni te naolamba vraiment. Ça va, nous sommes là, amis internautes. Nous poursuivons avec. Bon, papa, naluki yo mikolo nyonso. Je demande à mon réalisateur de s'approcher. Nous sommes là avec l'homme de Dieu, le pasteur Jean-Paul Mayata de la foi. Jean-Paul Mayata de la foi. Boleli leli mingi, bomoni émission. 10 000 vues na mokolo moko. Boyobi pasteur, tozalaka toujours na besoin na ye malgré akimaka TV. L'homme de Dieu, boni? Toye awa na ONG, eza na cadre nini? Parce que namoni les amis de la foi, eza na cadre nini? Et puis ONG eza ya yo ou comment? Te, ONG eza ya ngai te. Bon, souci kaka tozala nango ya kosunga baveuve, baorphelin. Esalaki ke moko ya basœur po azalaka na souci mpo asunga baveuve na baorphelin, atinda bambongo ntina bahôpitaux awa depuis kina awa, atindi mbongo, bafamille na ye bakei bafuti na bahôpitaux, tout et tout. Alors nde asolisa ye nga, alobi nanga: "Papa, est ce que tokosala, okoyedenga te nasala orphelinat?" Nde nayebisaki ye: "Bon, soki sérieux ezali." Tant tofandi, au fur et à mesure tozo koévolue, namonaki azalaki sérieuse, nde nandimaki. Donc ngam nazwa esika oyo biso toluka bana oyo ya baorphelin oyo mosusu na maison communale, toye tosala bamikanda. Donc nde omoni orphelinat oyo. Nga ntango ayebisaka napesa kombo, nga naloba te, yo mo otya kombo. Or ye ntango na insiste, nga napesi kombo, totyango ata les amis de la foi. Alobi: "Papa, oza na Nzambe." Mpo tozosola na bana na ndako, tobongisaki ka kombo les amis de la foi, bana wana. Donc eza orphelin ya mama Fifi Luzolo, azala na Suisse. Donc ye moko ayaka de temps à autre. Donc eza orphelinat na ye. Donc andima ne asoutenir baorphelin na basacrifice neka ndenge asala ye. Nous, on est là mpona kosoutenir vision na ye. Ouais, pasteur, déjà demain tomona yo, toya retrouver à cause de la foi na terrain ya Bouddha. Tes impressions omeni nini eza préparé? Bon, mama, Nzambe ezala ya Nzambe. Junior, biso toya bawumbu, nayebi te loni Nzambe asala, mais ce que moi je sache eza que. Lobi bato babongola mitema, bayamba Christ comme Seigneur et Sauveur. C'est ça l'objectif ya église to ya mission ya église. Donc point minene eza d'abord wana, parce que soki moto abongoli na biso ememi, soki aveugle amoni handicapé atelemi, fete na lola esalamaka nango te, mais fete esalamaka soki moto alongwe paye, akomi chrétien. Donc Nzambe asala biso grâce et je crois que demain on va recevoir Christ comme Seigneur et Sauveur. Toti na terrain bandeko bake carnaval, yango lokola action oyo esepesanga makasi, parce que la religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans les afflictions. Donc Jacques chapitre 1 verset 27. Moi namona veille, c'est mieux namona baorphelin, namona kuza match ya mboka elingo beta ngo bake mona ba homme de veille, bake na homme de veille mona bavieillard. Moi aussi, c'est une occasion pour moi na komona baorphelin, tolia na bango na nzela, tokanisa lobi. Je crois que Dieu fera aussi des Mais s'il faudrait on lancer appel, parce que élément tosala ezokotaka lelo, on lancer appel, il y a de ces oyo bauta monde entier baokoma Kinshasa lelo. S'il faudrait on lancer appel, balanda yo, baya koparticiper, opesa na adresse ya événement À cause de la foi, 5e édition. Oui, en fait, À cause de la foi, 5e édition, eza na terrain Bouddha, juste na quartier 1. Tosala 3 éditions na Fikine, 4e édition ezalaki kaka na Bouddha wana, 5e édition mpe eza wana. Donc bato bauta libanda ya Ntango, ntango bokotika na première entrée ya Njili, donc bomona kaka terrain. Donc ndenge bokoti, boavance kaka moke kaka, bomona terrain eza wana ya monene, terrain Bouddha. Donc ndenge toloba bobe, installation nyonso, brassicole oyo tofuta mbongo kuna mpo baza déjà wana na podium, tout ça. Et puis podium na biso mo mpenza basala ya grâce, Nzambe apesa biso, eza mpe penepene wana, baartiste bakofanda nango. Alors toza wana. So ndeko naza na vacances, oza à l'étranger, okona na biso na Congo awawa, rendez-vous eza lobi. Toya tokumisa Nzambe, toka eloba na Nzambe e Yesu Masiya ya Nazareti, Nzambe moko oyo aza na bomoi, alata forme ya mutu, oyo akufela biso, oyo wapi alobi nana kotalela ekulusu: "De la même manière Moïse avait élevé le serpent d'airain dans le désert, que le Fils de l'homme aussi sera élevé, afin quiconque akotala likolo ngomba Golgota akufa te, kasi azwa bomoi na seko." Yango alobi toyebisa bato message wana. Alobi na oteya na verset oyo bato bateya su te. Jean oteya, alobi oteya Jean chapitre 3 verset 16, koma lokwa verset, koma verset bana mike, récitation. Mais bayeba te, biso nyonso mpo tokóma bana Nzambe, basala Nzambe, toleka wana. Mais lelo tokoma se plaindre wana barévélation. Oui, révélation ezalaka, parce que la Bible dit: "La révélation de la parole nous éclaire." Mais avant que tozwa révélation ya Nzambe, eloko liboso fo tokóma na bana Nzambe, parce que relation eza te entre lumière na ténèbre. Donc demain, Jésus-Christ de Nazareth, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le grand vainqueur de Golgotha, akozala glorifié, papa Julien. Et donc bandeko baya, yebisa bandeko baza baya, tokumisa Yesu Masiya ya Nazareth, c'est lui qui est la solution à tous nos problèmes. Merci beaucoup. On était là avec l'homme de Dieu, le pasteur Jean-Paul Mayata de la foi, ami internaute. Nous poursuivons toujours avec les interviews. Et quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés. Vous ne serez en aucun jour déçus. J'entre à l'intérieur. Ouais, tosambela. Ok. Seigneur. Yemba Nzambe oyo, Nzambe bolingo e. Nzambe oyo, Nzambe bolingo, Nzambe oyo, Nzambe bolingo, Nzambe oyo, Nzambe bolingo. Oyo Nzambe totielaka motema e. Nzambe totielaka motema, Nzambe totielaka motema, Nzambe totielaka motema. Oyo Nzambe totielaka elikya e. Nzambe totielaka elikya, Nzambe totielaka elikya, Nzambe totielaka elikya. Ni ye mwamba ni salama e. Ni ye mwamba ni salama, ni ye mwamba ni salama, ni ye mwamba ni salama. Yemba ni ye mwamba ni salama e. Ni ye mwamba ni salama, ni ye mwamba ni salama, ni ye mwamba ni salama. Oyo Nzambe tobelelaka Yawe. Nzambe tobelelaka Yawe, Nzambe. Nzambe oyo apesi biso pema na bomoi, asali biso ngolu ya kokoma mokolo ya lelo, alongoli biso na bandako, atambwisi biso na nzela na motuka, tolokomi kati no esika likama moko te na nzela. Est-ce qu'on peut dire merci à ce Dieu? Topamboli Nzambe na kombo na Yesu. Merci de ta bonté, Yahweh. Oza Nzambe likolo na nyonso. Olingaka biso na bolingo oyo ezangi suka. La Bible dit, yo nde olingaki biso liboso, Nkolo na nkembo. Yahweh, na bolingo ondimaki Yesu Masiya kufa mpo na biso. Yango na nzela na bolingo mpe mawa na yo, Nkolo, osalisi biso. Tomoni mokolo ya lelo, ce 30 juin 2018 qui n'a jamais existé dans notre vie. Mais tu nous as fait grâce, Seigneur, ya komona mokolo yango. Topamboli yo, tometoli yo, topamboli yo, mpo oza Nzambe malamu. Oyo Nzambe na biso, na biso na Nkolo, na bapoto ya kopermettre awa na esika oyo, Nkolo, toloba, tosolola, tosanzola, konetola yo. Mama Nzambe na biso, bakwama mosantu na lola, Nkolo na biso, esengo mpe makasi na biso, Yawe, totondi yo mpoza Nzambe malamu, na kombo na Yesu. Nkolo, napesi yo merci, nakomisi nkombo na yo mpo ozali Nzambe. Par ta fidélité, par ta grâce, Seigneur notre Dieu, tu nous as protégés et gardés, Seigneur notre Dieu, kino tokomi kati no esika. Éternel le Dieu, nakondimisama, toyebaki tobatelemi na moto te, kaka yo nde obateli biso. Yango wana Nzambe, tozopambola mpe tozokumisa nkombo na yo. Bible ezoloba soki obateli te, okobatela se mosala mpunda. Yango napesi yo merci, Seigneur. Olongaki mokolo ya lelo, Yahweh Nzambe, tokoma kati no esika. Éternel le Dieu, toi toujours égard, Seigneur, et pas na orphelin et veuve. La Bible dit, tu es le mari des veuves et le père des orphelins. Seigneur, nous te disons merci. Olobi, n'entrez pas dans le champ de l'orphelin parce que leur vengeur est puissant. Éternel le Dieu, toi qui prends soin de l'orphelin. Éternel le Dieu, toi qui se manifestes à travers les hommes. Yango no poni mokolo ya lelo. À travers le membre de ton kanisa. Venons, Seigneur notre Dieu. Partagez ces bons moments. Les gens qui sont dans l'affliction, les gens, Seigneur, abandonnés, Éternel le Dieu. Mais tu as voulu à ce que lelo topusana epai na bango, Éternel notre Dieu, po ete tosolola na bango, qu'ils savent aussi baza bato, baza pene ya bato, bayeba mpe bavaleur na bango. Napesi yo merci, natiki nyonso na maboko na yo Nzambe. Zala elongo na biso na libandeli nyonso mpe kino tokosuka na masolo nyonso. Instruis nous, Seigneur notre Dieu, par ton Esprit Saint, dans le puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ainsi j'ai prié. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Bien, toyambi bino ndenge mosala ya Nzambe asambeli na nkombo ya Yesu Masiya ya Nazareth. Oyo eza orphelinat Les Amis de la Foi, responsable nango to visionnaire nango aza na Suisse, nde asengaki biso lisungi soki nakoki kondima tosala orphelinat. Lokola azalaki sérieuse mpe aza sérieuse nde tondimaki. Donc biso toza juste, naza na responsabilité na absence na ye na bandeko mosusu. Donc toza ah, toyambi bino vraiment na kombo Yesu Masiya ya Nazareth. Sentez-vous à l'aise. Bino lobi la religion pure et sainte eza koconsister na visite baorphelinat babe. Donc prière nanga eza ndenge tozwa temps peut-être na suka tosambela, mais matambe ndenge nini, ata motu moko ntango abima awa, makambo ya sika ebanda na ville. Nkolo vraiment pambola bino, bozala à l'aise, soyez les bienvenus. Merci. Na kati ya sofa noti na nsima na kati. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons avec les interviews. Je suis là avec l'artiste comédien Loulé Léandre, qui signifie Lutumba Léandre. Donc, asangisa Loulé, ndepesa kombo na ye ya scène, Léandre Boni. Bonjour. Tomoni yo awa na ONGD, les Amis de la Foi. Ba impression na yo par rapport ya ba initiative ya boye de la part ya Tokanisa. Toujours, premièrement, je commence à féliciter et à saluer l'initiateur ya Tokanisa, J.P. Massamba. Vraiment, esalinga esengo mingi. Quand on parle de Tokanisa, Tokanisa ezali soutenir les veuves et les orphelins et promouvoir aussi pour nous les artistes ceux qui sont vivants. Et cela veut dire na kati ya Tokanisa, Tokanisa en collaboration avec Congolese Obomoni, bapense baya kotala les amis de la Congolese Women, Congolese Women eza ONG moko bazosala makambo na bango, bon, toujours en collaboration na équipe na biso Tokanisa. Toye awa mpona kotala les amis de la foi. Les amis de la foi eza orphelinat moko eza dirigé par l'un de nos confrères que j'aime beaucoup, que je salue en passant, le pasteur Jean-Paul Mayata, moto na Nzambe de la foi. Jalobi na terrain. Donc de demain na terrain Bouddha ozala à cause de la foi. Et ben édition que c'est à cause de la foi, mais là c'est la cinquième édition à cause de la foi. Hein? Il invite presque tout le monde. Yende, il est le seul mutu na Nzambe biso otikala oyo azochapeauté, oyo abombi biso baartiste comédien. Malgré les gens parlent que baartiste comédien baartiste bongo, mais nous na biso baartiste de sel, toyebi que Sinar Caleb Toukeba naza groupe évangéliste Devos. Donc quand tu parles de sel, donc bango mususu il est le seul. Je dis non, le bango bolé di forme, ça n'engage que moi-même. Il est le seul pasteur on a lobi serviteur de Dieu. Le seul pasteur serviteur de Dieu, il y a artiste et comédien nyonso. Quand je dis nyonso, artiste et comédien nyonso, oh il y a ANTPC, il est le seul pasteur puisque il peut vendre que na matanga na biso, na makambo na biso nyonso tosalaka. Soki eza manifestation monene, soki tobeti miso epai totalaka totourne, ah moto na Nzambe. Quand tu parles de moto na Nzambe, yaka babimaka mibale te. Ntango bazalaka wana biso moko na bandeko na nga baoyebaki moto na Nzambe eza ye wana. Bakaleb te, badevos te. Eza Kaleb, azali chrétien comme tout le monde. Il n'est pas pasteur, vraiment. Mais il était, et moi je l'ai connu serviteur dans l'église à Dodo Kamba. Il prêchait aussi. Bon, moi je lui ai connu tant que mon président, Moutounan Nzambe. Et Jean-Paul Mayata, je lui connais tant qu'acteur, c'est un président à tout, et puis pasteur. Pasteur Jean-Paul Avec P majuscule. Eh, avec P majuscule, Jean-Paul Mayata. Vraiment, esalinga esengo makasi. Quitter la maison pour venir ici dans Kimbanseke, quartier 13. Et je vous informe que dans ce quartier ici, moi j'ai fait au moins 2 à 3 ans. J'étais logé ici na Pemba. Pemba, c'est là où au moins famille na nga ezalaki. Famille na nga, makulu na nga azalaki wana. Vraiment, Nzambe asali nga grâce lelo na ye mpona visiter, hein, orphelinat oyo eza pasi. Yango wana à travers site oyo Congo Suisse, hein, oyo ekotaka bino na terrain na Universal, hein, à travers bango nde bolanda ba image oyo. Bandeko nango boza libanda, eloko malamu ezalaka nga na osenga opesanga mbongo, ah, lula bango balingi osenga kaka, mais so nga nalobi mama mibongama biso mpe na ngambu na biso na part à travers yo toya totala les amis de la foi bano baa na kati. Nzambe akopambola mingi na place obimisi mama Chantal la couturière, Domitine Makenza, mwasi adi Londole, Jise Lutangu na Janine Botole, hein? Chantal Ekomisale, hein? Safi Sulubika, boza ebele na poto. Bandeko tu bolingaka, boza ebele. Jise Kula, hein? Boza ebele. Charlie Kibazola. Donc bandeko na nga tu oyo baza na mikili, action ya kitoko ezali quand tu me donnes, olobi na nga: ah, papa Lule, okoleka na orphelinat, mona Jean Paul Mayata, lobela ata mpo na nkombo na nga, esunga ata bana wana, bana wana bazwa ata sikre, bazwa ata miliki, bazwa ata eloko boye, esala malamu mingi. Moni na biso bato ya mokili tokoma kokaba, kokaba ekoma sikoyo kokaba avec baintérêt, et surtout pour nous les artistes, tomonaka so na ye vers yo, ah, bango balekisi, mais nakoya vers yo mpe na mutu na ndeko na yo. Mais quand je te propose quelque chose oyo na lancé na kaka appel, soki osala yango, je suis dispo. Ah, ya Lule, ve eloko boye, mona pasteur Jean Paul Mayata, bokoma kuna, bosunga bana wana, esa malamu vraiment. Nzambe oyo apesaka biso grâce, oyo apesi biso grâce ya lelo tolongwe kuna na bacordon. Bango mpe bana ya Congo Suisse na Universel baya mpe na besoin ya soutien na bino bandeko ya libanda. Ata omoni baketch oyo, ketch oyo eteyemi kaka so bandeko nanga bafilme yango ketch boye, so bafilme ketch boye organisation mpe bandeko mosusu oyo te, bandeko nanga Congo Universal na Congo susu babundaka trop cordo donc basalaka mosala mingi. Bokamata te eloko bobosanisa malemi malemi, bosomba ata ketch ya motuka esala malamu. Vraiment Nzambe apambola bino mingi. Merci beaucoup. On était là avec Léandre Loule. Quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés et retrouvons-nous après avec une autre interview. Merci beaucoup, amis internautes. Comme je vous avais dit que nous poursuivons avec les interviews, je suis là avec les artistes comédiens et comédiennes dans le cadre toujours ya visite na orphelinat Les Amis de la Foi. Quant à moi, nakanisa ekutu ke eza ONGD ya Pasteur de la Foi, mais or ke yazali représentant, c'est-à-dire représentant national ya ONGD yango awa, parce que représentant oyo azali numéro 1 aza kuna na Suisse. Nous sommes là avec Thérésia Chika à ma droite et aussi à ma gauche El Kongoi. Bango nyonso baza bambiaka na nga na masolo quoi. Tobanda nao na droite parce que balobi la parité oblige, donc El Kongoi aussi porté tobanda na parité. Maman Thérésia Mbote, en bonne et due forme. Vraiment je suis ravi à komona bino kozwa likanisi ya boye kolia pe koya kovisite borphelin. Ba impression no to pe un mot par rapport ya initiative ya boye na cadre ya tokanisa. Mais tokanisaka toujours kaka na action, hein. Tokanisa eza pe fondation moko oyo eza ya pamba pamba te, tokosala pe makambo minene. En tout cas esengeli kutu nde boye mbongo na biso tolia na bana ya bitike, topartage na bana oyo baza baabandonne, badelese. Yango lelo biso pe na fondation na biso tokanisa, tokanisaki bana oyo baza awa bazosouffrir, baza na posa mai, baza na posa ya eloko moko mpona biso tosunga bango. Nde toyaki mpe kosunga bango na mwa moke. Kosouffrir c'est trop dur, mais lokola déjà baza awa, mosala Nzambe azalaka kati na bango, oyo mosala Nzambe ya solo Jean-Paul Mayata, et puis na mama na biso aza na Suisse, mama Fifi namoni bakomi wana. En tout cas initiative oyo nde eza biloko moko ya malamu ya kosala, ya kosunga. Po omona ata mosusu omoni ke oza na 10 000 francs, ovandeli yango na coin moko na nganda moko boye, omeleli yango secret titititi mapa ti esili, bana mosusu bakote mo bazokufa nzala. Mais biso mpe na tokanisa peut-être bi te, biso tosangisaka, toyaka tozwi mwa quelque chose, yo oza na combien, oza na boza na bo, président biso mpe Masamba aza wana devant, totie tie tie maboko, toye mpe lelo tolia na baorphelin, tomela na baorphelin. Biso tokozela te yo opesa biso, mais tokozela récompense na biso epai ya ye moko Nzambe. Merci beaucoup, Mamie Thérésia. Lobi déjà 5 ans il y a cause de la foi. Un mot par rapport à événement. Événement ne kozala matata, ekozala matata biso tout tokozala na terrain ya Bouddha, biso tout tokoya wana tokosoutenir moko ya biso oyo asaka makambo ya kitoko, moko ya biso ba comédien so na lobi bongo oyo aza mosali na Nzambe ya solo, tokozala wana cause de la foi. 5 ans nango nayebi ke ekoningisa lisusu makasi koleka. Donc Nzambe akomimonisa, akomilakisa. Po bato ebele bayebi Jean-Paul Mayata pasteur, bayebi ke aza homme moko ya foi, aza moto moko ya parole, aza pe sérieux. Donc tokoyana po tosoutenir moko ya biso. C'est ça. Merci beaucoup, on était là avec Anne Chika Thérésia. Là, je dis aussi grand merci à celle que j'appelle Elbi Ngombo et aussi je vois Adrisha Motomètre, Beba Zibé Baya, Adrien Balobi d'ici pe d'ici là, Bokomonae, et aussi Eric Lema, la haute couture. Je vois encore Kouloutou Magela et clin d'œil aussi à l'homme de Dieu, le prophète Guimata Siloé. Merci beaucoup à l'évangéliste Roger Baka, Balobi Tozoko Bakara na Musala ya Nzambe. Je suis là avec un aîné aussi au nom de El Kongoyi. Donc aîné na musala ya théâtre, aîné na musala ya Nzambe, donc aza aîné nanga, aîné nanga na makambo nyonso. El Kongoyi mbote. Bonne santé. El Kongoyi. Encore une fois de plus, c'est te retrouver na Tokanisa. Likanisa boye en tant que conseiller na kati ya Tokanisa euti wapi? Eza kaka ba conseil na yo ou bien eza nango kaka devise ya Tokanisa? Bon, eza l'une des conseils, eza pe devise ya Tokanisa parce que jamais tokoki ko repousser ba orphelins, baza bato lokola biso. Bazali bato oyo ya des fois ntango ba parents baza te, bato mosusu bapesi bango ba promesse ya famille, bandeko balobaki biso kosunga, mais omona donc bato yango. Après la mort, après tout ça, baya consulter bon, que les enfants sont restés abandonnés. Bon, ce que vous dites, la Bible dit, Dieu est le Père des orphelins et le mari des veuves. C'est Dieu qui prend soin ya baorphelin. Nzambe akokita boye te mpo amitalisa aya kokutana na bango avisite bango, mais c'est à travers les gens, les hommes établis, les personnes qui ont le cœur ya kosoutenir. Dieu travaille toujours à travers les gens. Omoni lelo atindi biso, atindiki tokanisa toya tovisite bango. Aussi longtemps toyebi devise ya tokanisa ezalaka il faut soutenir baorphelin na baveuve. Donc voilà, eza eloko moko mpo na nga esengo makasi, esengo makasi. Je ne l'ai jamais fait, mais aujourd'hui a assisté na événement oyo esimbi motema na nga parce que nayebi douleur ya felina, nayebi douleur d'être abandonné. Biso moto ayebaka bato oyo, donc baparent bapesi bino promesse otika bino te. Là encore, j'étais encore petit, 86, mais aujourd'hui natikala komona moto moko te aya soutenir famille, mais Dieu a fait grâce, atelemisanga mpo soutenir la famille. Donc voilà quoi, mpo na ngai eza esengo mingi kosangana na baya ngai bano bazanga na bango baboti. Nzambe nakoma baboti na bango. Nzambe nde akoma baboti na bango. El Congo, un mot à cause de la foi déjà demain. À cause de la foi, c'est un événement oyo non c'est nango parce que eza événement évangélique. À cause de la foi, eza esengo makasi. Talaka esika Nzambe aza eyebana dans l'homme de Dieu, pasteur Jean-Paul Mayata. C'est un homme de Dieu que je considère beaucoup, naza na estime ne mingi parce que asalaka mosala ya Nzambe avec voiture, asalaka mosala ya Nzambe avec beaucoup de sérieux. En passant comme ça, ntango tozwi ya balakisi ngai déjà bakete, amour, non, c'est un homme de Dieu, c'est vraiment un homme de Dieu, moto azomipesa na mosala ya Nzambe d'abord Dieu. Donc, à cause de la foi, c'est déjà demain, le premier. Et c'est l'événement où on a vu que non, Dieu sera au rendez-vous. Dieu va visiter son peuple. Parce que eza te basangisi bato te mpo bakende kolia, basangisi bato te mpo bakende kosala vote, bakabela bango bapolo, mais basangisi bato na présence ya Nzambe. Et là où il y a la présence de Dieu, moto moko te azongaka maboko pamba. À cause de cette foi que la femme qui avait la perte de sang asimbaki elamba na Yesu, abikaka. Ceux qui vont venir, biso moko tokozala bayo bakoassiste na likambo yango, quel que soit problème, quel que soit niveau ya problème, degré nango, grandeur nango, misisa nango ndenge esango sina, je sais que lobi la gloire de Dieu sera au rendez-vous na kati événement yango. Nazopambola déjà Nzambe d'or et déjà parce que le miracle est au rendez-vous et une nouvelle dispensation, le Saint-Esprit va agir. Merci beaucoup, amis internautes. Merci à toi, Douche Kapanga, bon séjour à Kinshasa. L'ami personnel, il y a Apinza ou le matériau durable. Merci aussi à celui que j'appelle mon papa, les Full et Big Boss, Maître John de Switzerland, l'amour personnel et privé de son Altesse Royale Mama Misha Misha pour la marque de confiance qui ne cesse pas de m'octroyer. Et quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés, vous ne serez jamais déçus. C'est parti. Prendre. Qui peut parler? Qui a cette audace de parler? Bébé, comment tu t'appelles? Qui? Corneille. Allez, toi, comment tu t'appelles? Tu as en quelle année? Hein? Tu ne sais pas? Et bébé, la suivante, comment tu t'appelles? Christian V. Tu es très jolie, hein? Et toi, la grande, comment tu t'appelles? Qui? Ah, tu es en quelle année? Tu as 11 ans d'âge. Je parle de l'année. Tu es en quelle classe? Quatrième. Quatrième. Tu étudies où? À Eureka. À Eureka. Tu avais réussi? Oui. Ah. Et toi, tonton, comment tu t'appelles? Je m'appelle Dieu. Qui? Dieu. Tu es en quelle classe? Troisième. Troisième. Ah, courage. Je suis très ravi d'être avec vous. Et moi, c'est tonton Junior. Hein? Merci. Est-ce que toi, tu pries? Oui. Tu pries où? Hein? Chez qui? Chez le pasteur? Pasteur de la foi. Ah, toi, tu chantes à l'église? Oui. Est-ce que tu peux chanter une chanson pour Jésus? Chante. Chante. Qui peut chanter pour Jésus? Qui peut chanter pour Jésus, les amis? Issanvi, tu peux chanter pour Jésus? Chante pour Jésus. Personne ne peut chanter pour Jésus. Oh là, oh là, oh là, oh là, oh là. Ah. Vous avez refusé de chanter pour Jésus. Ça va? Nous poursuivons le travail. Moi, je vais chanter. Chante pour Jésus. Nous, nous survivons. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons toujours avec les images. Restez toujours connectés, scotchés et cimentés. C'est bien moi, votre humble serviteur, Junior Moyowa Boulom à la tunique de plusieurs couleurs. J'espère que vous remarquez comment euh, est-ce que les artistes euh, bolobaka bayeba kolamba te mais bango yoyo bazolamba bomoni kaka se donner de la peine pour nous ensemble euh, na ba orphelin ba orpheline donc euh, ça fait vraiment du bien c'est une façon ya koaccomplir euh, maloba na nzambe tozokoba kaka. Pitisa, pitisa lizungu. Oui. Ala mwana bula nana. Botisi. Ala mwana bula nana. Ah, tozaka na kati. Makolo wana ngai nakumba kwango te omigumbela nango na ndenge na yo osala makambo oyokai na tiko okomanke ngai. Etalaka ye na telefone ono ozalaka na nasombelo telefone ti 16 ans yango obaye telefone. Le 7 juillet, samedi. Le 7, bakozala na terrain. Pasteur de la foi mpo akobeta bale 7 na biso ye wana militaire papa elko mpo akobeta 10 toza mpe na mangapi na biso mangapi mpo koseigneur mangapi. Nani nani abeta? Masasi abimaki ndikila na préparé en avant. D'abord, merci beaucoup. Euh, Pasta. Nous d'abord la fondation Tokanisa en collaboration avec la fondation Congolese Women in Action oyo ezalaka ya mama na biso Mimi Kenzo azalaka na England. Grâce ya ye ayi tosala partenariat na la fondation Tokanisa, toya lelo le 30 juin tolia na bana, tosepela na bana. Yango le peu oyo bazalaki nango, bandeko bazalaki nango, basangisi soka bozomona wana bafufu, biloko bozomona, bagrostape nyonso, po te topesa geste symbolique oyo le 30 juin topesa na orphelinat oyo ya bomoni bamama baye bayaki motive, balambi lelo tolia ensemble à l'insu mpe ya moto na Nzambe bazali yango. Toyei kopesa biloko oyo mama Mimi atindaki mpo topesa en collaboration na lobi na fondation Tokanisa na orphelinat Les Amis, Les de la Amis Foi. de la Foi. Yango topesa yo moko oza mpe dirigeant, oza mokambi nango, biloko toyaki nango yango oyo. Geste symbolique. Ozwi eloko moko, opesi, tozwi. Ok. Je crois oyo toyaki nango mpona geste symbolique, pasta, oyo ali savon, je crois tozali kopesa na fondation na biso. Ozomona awa biloko mosusu ya na kati, po fufu eza na kati, basaki eza tellement minene oyo tokulita yango libanda eza te. Yango mosusu ya lela, mosusu eza na kati ya magasin. Pasta, merci beaucoup. Bon, en fait, tolobaki liboso, tomonano biloko pe te, tokanisaki peut-être koyaka kolia mpe na baorphelin, parce que c'est aussi une bénédiction ya kolia ensemble na bango. Bano baa na baparent te, tokanisaka mingi bavivre vie moko aisé, comme toloba, plus que même biso baoyo bana na biso baza nano na biso, parce que bano basala effort te, basala mpe mabe mo te mpo baparent nango bakufa. Ozomona donc mpe koyela biso yango. Moni Exode chapitre 22, Bible ezoba na verset 22 à 24, elobi okoafflige orphelin te ni veuve epa na yo. Oyo onyokola orphelin, oyi bana ne mpe bakoma baveuve, bana bakoma baorphelin, basi ne mwasi na akoma veuve. Donc naloba na fondation Tokanisa, merci mingi na bandeko nanga baartiste comédien. Oyo nayebisa bino eya mpenza secret, c'est pas important moto akota ne kisi, akende pa nganga. Non, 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 non. Bageste oyo yango esala force ya moto, bageste oyo yango etombola ya moto. Nous, on a commencé kosala biloko banda na bakasa ngulu, soki mpe loto ndima responsabilité ya mama Fifi Luzolo oyo nazoloba na parle, parce que lui, c'est elle qui est la responsable ya awa, aza na Suisse. Donc po eza eloko déjà na kati na biso, biso groupe Le Bon Samaritain, tosala yango chaque fois. Donc tosanti bambongo, bilamba oyo mpenza bandeko mosusu baza na bandeko ya l'étranger, bilamba mpenza na baétiquette, toya kokabula bato. Ozomona, alors Nzambe epatika biso te. Soki tozo kocontinue ti lelo, eza peut-être bolamu oyo tozosala surtout na baorphelin oyo nde Nzambe azokanisa biso. Donc secret mpenza yango na bandeko seulement kaka te na kati ya fondation la misu. Mokolo mosusu mpe Nzambe akopambola, kokanisa mpe eza bandeko mosusu baartiste baya ofete baanniversaire na bango na orphelinat. Ozomona, donc yo mpo okosala yango un jour, même pas awa na orphelin nyonso nda baotya cœur, okosala yango. Donc vraiment un grand merci, président Jean-Paul Massamba, comité mobimba mpe Tokanisa mobimba en général. Nga na koloba na komba mama Fifi Luzola oyo aza responsable ya orphelinat oyo nga na bino, vraiment un grand merci. Nzambe alola akanisa biso na basacrifice nyonso esalami, azongisa au centuple au nom de Jésus de Nazareth. Amen, amen. Et puis nakoloba mpe devant micro, devant caméra, je crois lobi toza na cause de la foi. Bana nyonso tokanisa partout le monde balanda série oyo, banda émission oyo, tokutana lobi na 14. Et puis le 15 tobengisi bino nyonso na terrain La Frégate na Yolo. Moto nyonso oyebi, oyebaka artiste moko akufa, mwana nyonso ngono mpakala, yaka jour wana tosambela elongo. Mais même eloko no quelque chose mpo ya kopesa orphelin mpe veuve mpo ya kozala na terrain Kanka à partir ya 14 heures. Tokozala toujours na mowumbu na Nzambe, pasteur de la foi, okamba biso jour wana. Eza mpo na baartiste nyonso. Nzambe alola pambola bino. Bon, na ngai naloba soki bokolia. Ça, c'est déjà fait. Wana kati na kati ya ndako. Chapitre 2. Bato babandaki kolia ensemble, ezalaki na fraction ya pain. Tolingi tolia, Seigneur, tobondeli biloko oyo ekolisa bomoko kati na biso. Seigneur, nde tozolia en famille, tika amour wana ese manifeste na cœur ya tout un chacun. Nasambeli koloba, Nkolo, pambola source ya mbongo, pambola bandeko basali sacrifice ya kolamba mpe na moto, mpe beni biso tolia dans l'ensemble, Nkolo, mpe contribue na santé et plus. Seigneur, nazobondelo Yesu Masiya ya Nazareth, Nzambe bomoi, osala seke, Nkolo, ecultive encore l'amour na kati ya tokanisa. Nkolo, moko aza na susi ya mosusu, mpasi ya moninga ezala mpasi ya moninga mosusu, na nzela kaka ya bilei oyo, esengo ya moninga moko ezala mpe esengo ya moninga mosusu. Tika unité wana mpe amour wana et compassion edemere kati na biso na fraction ya pain oyo tozokabola na moment oyo, na nkombo na Yesu Masiya ya Nazareth, oyo aza l'unique grand vainqueur de Golgotha, nde tosambeli na kondima, tolobi amen. Oyo ete na bakiti ya libanda boye bato tuba bana à l'aise. Ekeli lisusu. Les enfants. Oui, maman, les enfants. Ezaka yo. Kaka yo. Eloko Nzambe atya na loboko. Basala na bana. Bazala na bana basi bana. Donc lobi eza danger, donc eza danger. Omoni bango na kwe. Yoka Osili. Non, papa. Non, non, maître. Oh, maître. Maître. So, oyebi te ke. Biso toza na Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Nous t'acclamons. Nous t'acclamons. Nous t'acclamons. Alléluia. Nalingi yo moko oloba ekompa Nzambe. Oye kolia awa te na baorphelin pour un simple plaisir ya kosacrifie temps, kosacrifie makambo nyonso yo pour que pour valoriser un orphelin. La Bible dit: celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel. Amen. Nzambe, le monde entier a été créé par lui. Nani yango akodefisa Nzambe? Mais en voulant tout simplement valoriser un orphelin, l'Éternel Dieu a dit: tant topesi ye, todefisi ye Nzambe. Yango toyebisa Nzambe. Yo moko oloba ya oyebi olambi awa, onyokwami na bamoto. Eza na bato basala na barestaurant, bafuta bango mpona olamba. Mais yo oye kolamba te mpo bafuta, oke wenze te mpo bafuta yo. Tose déplace, toye awa, toye te mpo bafuta biso. Yango toyebisa Nzambe oyo aza père des orphelins apense na biso mpona sacrifice oyo tosali mpona accomplissement liloba na ye. Yebisa Nzambe problème na yo ezwa solution na Jésus. Seigneur, merci parce que tosepelaki osala biso, tosepelaki Nzambe ayoka na nkombo ya Yesu Masiya na Nzambe. Nkolo na ngai, Nzambe akanisi bino, elobi l'Éternel Dieu oublie aucun de nos bienfaits. Amen. Bible ezoba même après la mort, ce sont que nos œuvres nde ezotémoigne biso. So livre ya souvenir efungwamaki ntango Mardoche alingi akufa, Nzambe asala seke livre ya souvenir ya makambo oyo ozosala, po bato mosusu bakomona yango perte ya temps, po aza na kopa mbongo, mais yo omoni yango perte ya temps te. Ntango okóma na suka makasi, esili, livre ya souvenir efungwama. Écoutez bien, mais la Bible dit: quand un orphelin crie, l'Éternel écoute. Donc biso tokosambela, peut-être Nzambe ayoki te, mais un orphelin so agangi, Nzambe ayoki. Donc tozwa prière pa orpheline moko alinga sambela mpo na yo na ngai yaya. Soki ondima prière oyo ezala oyi bénédiction, mwana osambela mpo otika retour na biso na maboko na Nzambe. Tata, yoka dia sambela. Tokozonga papa nyonso bazoperde, baye kotala biso mpe kovisite, kopermettre kolia na biso. Seigneur Jésus, nasimbisi wana sa présence na yo, obatela bango, bomba bango nzela na bango nyonso bakokende. Seigneur Jésus, likama moko te ya mabe ekomela bango. Seigneur, misala na bango ekende liboso, ezonga nsima te. Kasi monguna Satana moko te ame apermettre kutu te kokanga misala na bango, misala na bango nyonso ya kofungama. Seigneur Jésus, batela bandako na bango, bomba bango na sa présence na yo. Oye Seigneur Jésus, otambola na bango bisika nyonso bakovanda, yo ozala na bango, etamboli na bango mpe na maboko na Seigneur, bisika nyonso bakozwa malport nyonso bakokota. Seigneur, nasimbisi bango na sa maboko na soki bakokatisa baprince. Seigneur Jésus, ozala na bango, protege bango na sa maboko na yo. Seigneur Jésus, bomba bango lokola soso abombaka bana na ye. Seigneur Jésus, protege bango na sa présence na yo, na nkombo na Yesu Kristo Masiya Nazareth, amen. Amen. Hosanna. Merci. Na déclare. Na déclaré yango. Na déclaré. Alo bisi eye, bisi eye. Bisi eye. Koya na commune, commune eza awa. Ondima te na kobeta kaka ndenge wana. Mwana na eloko ya Nzambe, mwana na koki wana te fo kokoma mwana aza na Nzambe. Amen. Ei, mwana na asalinga mabe alingi malili nzoto te mese nzoto jusque osuka mbuma. Nzela nini yango? Oke nzela nini yango baya kobima? Salut président. Salut. Président boni santé. Ah, tomonaki yo awa oyaki olie omeli na baorphelin baimpression na mpo na journal lelo eza nini? En tout cas omoni kaka tokanisa toujours likolo epuis na mama na biso Mimi Kenzo na monde bakomi fondation Congolese Women in Action, les femmes congolaises en action. Tosepeli moi prière biso nga kuna leli na kolela mle orphelin asali biso prière Nzambe alola mona bango apesa susu ebele mpona mama Mimi prochainement zo ebele mpe ya kopambola susu baveuve na baorphelin esala biso makasi mingi. Baimpression na yo par rapport ya journée ya lobi à cause de la foi? À cause de la foi eza successful. Donc lelo omoni likambo ya bango déjà lelo na yango déjà jour jour moins zéro. Donc lelo déjà ki héroïne ya terrain Bouddha produire bango nyonso biso tokanisa tozala toujours na nsima pasteur mpo tosoutenir ye mpo eza à cause de la foi. Foi na ngai na foi na yo yango esalaki lelo makambo etambola mpo tokanisa ezala oyo tozali eza à cause na foi na biso. Lelo tokanisa bango bango baye makasi mpo toza ensemble mpo totombola tokanisa tokozala biso nyonso wana lobi na Abu Dhabi ezala koyinda makasi Nzambe mpe akovisite biso. Merci beaucoup. Amour, mbote amour. Journal lelo tomoni olambi ozikiziki moto, baimpression no eza nini? Esengo makasi nakutana na bana oyo baorphelin oyo tokutana na bango, donc eza esengo makasi toye na bango mpe eloko ekamwisi ngai kotala mwana moke boso mwana 12 ans to 13 asaleli biso prière moko nokala biso ba chair de poule, donc c'est pas donné na bana nyonso. Aza vraiment Nzambe abomba bango na esengo makasi mpe ndenge naza bamakambo nyonso auti kodéclarer eza kosala mepasi wana na pambwamo mabe ndenge na. Merci beaucoup Nzange Nzange, un mot par rapport à journée à lelo. Nzambe apambola biso, apambola mpe bana ya baorphelin orpheline, apambola mpe initiative ya mama azwaki kolongola pasteur de la foi. Nzambe atya loboko, Nzambe mingi akoloba te, Nzambe oyo asalaka nyonso akoba toujours na kosala akombola. Mona makambo nalingaka te nazongi na kela. Congo Suite, Congo Suisse toujours ezwaka événement, ezwa bainformation juste pour vous. Donc elandaki biso awa na cadre ya fondation Tokanisa. Donc toyaki kotala baorphelin, toyaki kolia na bango na cadre kaka ya fête ya indépendance. Donc rien à dire, Tokanisa likolo vraiment. En tout cas merci président JP Massamba na ba initiative ya boye vraiment. En tout cas Congo Suisse toujours likolo de nombre Rwanda, rien à dire, rien à dire. Fura mbote, journal lelo mpo na yo elobeli yo nini? Epa na nga Fura mona baorphelin baorpheline esalinga bien eleki le 30 juin lelo na bana nyonso baorphelin place touti. Merci beaucoup na JP Massamba na tokanisa nde tokanisi baorphelin lelo elekelinga bien mais na mwa mpasi na motema. Elekeli oyo bien na mwa mpasi ya nini susu? Komona bana mikie baorphelin moko boye esanga mpasi makasi. Lancez-moi appel na bato baza ba moyen ba hésita pour na soutenir ba orphelin. Bon, eloko yango baka bato baza ba moyen. Secret ya bien ko bakisa so ba moyen ko baza na ngo. Ezaka ko soutenir ba orphelin na ba orpheline. Eza kisi te. Soki ozwi kaka idée ya kosunga ba orphelin, kokenda ba orphelin kosunga bango, et ozala bien mpo na ngai. Omona bana moko ya mike bazanga baparent, batangaka te, mais motu mo oza na mbongo mo ezotelengana na mpe kosombela bato masanga, kosala bato boye, oye osungi bana wana, esala kitoko makasi. Merci. Merci beaucoup, amis internautes, vous qui nous suivez de partout dans le monde. Merci vraiment, Issou pour la confiance que vous faites à travers ce très bel moment avec nos artistes et comédiens. Naza pour la milité à vous commenter parce que vous avez vu comment est-ce que Fondation Tokanisa, en collaboration, en partenariat avec ONG Demoko, basangani baye kopesa badon epai ya baorphelin, baorpheline, et surtout que napesi grand merci na pasteur de la foi parce que ye nde motu accordaki bango esika oyo, parce que la responsable ya ONGD, elle s'appelle Mama Fifi Luzolo. Mama Fifi Luzolo, ye nde aza responsable ya ONGD oyo, les amis de la foi, mais awa représentant national na bango eza le pasteur Jean-Paul Mayata de la foi. Et grand merci au président JP Massamba de Tokanisa. Grand merci aussi à tous les artistes oyo barépondaki massivement mpona koya kolia ensemble na parti na bana oyo, parce que boyebi que avenir na biso eza assuré epai ya bana mike, parce que bana mike nde baza relève ya lobi. Grand merci na baoyo nyonso basesaka te kosoutenir nga. Là je vois celle que j'appelle Elduige Ngombo, grand merci à toi, et aussi mama Anto Motema ya papa Roger Chaka, balobi ONGD to mpe association ACAS, merci mpona baœuvre caritative na bino. Makambo ya boye nde il faut bosalaka. Grand merci aussi à Sylvie Kabe ya mama sociale, balobi rendez-vous eza moko le 14 juillet na France kuna na Gennevilliers, balobi soirée Espefac, badilondole bakozala, balobi Dani Tsunami bakozala, donc journaliste sans kisi bakozalazala wana, aussi ekokuta vie na nga Adrisha motomètre na mikili ye pa kozala, et aussi Kulutu Magela. Et grand merci aussi à celui que j'appelle la bière expérimentée, la haute couture, Eric Lema. Là je vois aussi mon ami personnel Aristote Saïd Balobi, l'international congolais, l'avenir de demain. Et aussi grand merci à toi mon frère, celui que j'appelle le chantre de l'éternel, frère Alex Kalusha, kuna na Liège na Belgique, et aussi frère Rodrigue Moke, grand merci à toi, bon séjour à toi à Kinshasa, l'artiste de mon pays, de tous les temps, de tous les jours. Il s'appelle Duche Kapanga, moninga na Apinza ou les matériaux durables. Grand merci aussi à Yaloule, oyo azalaki wana heure nyonso mpona ozalazala na petit na ye. Grand merci aussi à tous les artistes, sans oublier mon papa, celui que j'appelle les Full et Big Boss, l'homme à double brassard, Maître John de Switzerland, l'amour personnel et privé de son Altesse Royale, Mama Misha Misha Micheline, Mama na Kenzo Simao, Mama na Leslie Simao, Mama na Léa Simao, balobi grande famille Simao. Quant à moi, je vous dis, restez branchés d'ici là, portez-vous bien, à la prochaine numéro. Bye. Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G.